botika kotia kombo ya nga Rosie na kati dossier ya Zuma na Mura et Muchopi te fallait que nous tinda Zuma ne baksa dossier Nicolas Mura abengaki ye nani fere soki fere mokonzi abengaki Zuma nde Zuma esaki toza esika bo nde ayaki nde alobi ke ngai tokangisi Mura yo mpe soko okebakisa dossier keye tobakisa dossier là tu m'as dit que l'état c'est quitté ce que tu tiens l'état pour aller parce que si on tient l'état si que kimi na yo course soki kaka na moni yo Zuma olanda ngai soki kaka na moni yo na yo ke oza na parquet Zuma na osilika makasi ngai Zuma soko ke kaka na parquet na osilika makasi ndeko na ngai parce que na pekisaki yo na obengo oyamba ngai te soko osala kaka posa na ndeko je suis désolé tout tika makala moto likola bato ba osala yango ba si sa charge na bango c'est ça ngape na mutu te c'est ngape passit voilà ngape na bino za ko information na bengi siko camarade ya Mura ya mwasi nde siko expliquer ngai ke oui Mura bakangaki ye ba ki okanga ndo sala émission ya Elubu lelo nde mbosamba so balandeli na bao makambo yango kitoko bamani bafuti ya bimi ngai moto oke prison aza te Mura okende prison te Rosie Muchopi Star Bonjour, bonsoir, partout les gens de la Bisso, toujours dans Nzunga Bantango, émission de Bino Bolingaka. Oh, la Bino, toujours comme d'habitude. Bah, information, il y a Ebele, donc, tous les rendez-vous, le cas de Messana, donc, que ça de la Bino, d'actualité, de l'OBT, tout le monde, toujours YouTube, les évangile, au Penza, et puis ça, nous avons cette opportunité, il y a beaucoup de temps à consulter à partir du téléphone, soit aux alliés dans ordinateur, vous en avez besoin pour tout à consulter avec ces lignes au quotidien directement, de la beaucoup plus vexé aux autres touchés mi thème de la famille et bien les bassur yango Mura de la presse à Kangami nani penza à cause ça la marambo ya pasi boy pourquoi Karim Mokonzi a réagi boy voilà mais toujours ça vraiment analyse yango et longo nande ko ba bengi na komo ya Rosie Muchopi balobi tindika chakal moi soyez que le vexé ba faire les réseaux sociaux zoinda Rosie Muchopi nini Rosa koti suma kambongo nini azoke na moi wapi neto zo sola na to sala vraiment analyse o penza to remeka ko peta ba point ebele ndeka to lobaka toujours TVZ radio te je crois to za na Rosie Muchopi et puis to bo sanité na bato to balanda biso bato ba soutenir na musika to moni ndema donc Monica Jimazali na Canada et longo na maître Kajos maître avocat donc bato penza balanda biso na bokebi nyonso na émission Nzungu ya Bansango voilà to zali na Rosie Muchopi balobi tindika chakal donc moi ça vous vexer ba faire yo lobi yemoro Al-Qaïda na habité marambo yindi suma be Rosie Muchopi Mura de la presse à Kangami na habité likambo to betano li solo na kimia et bele baza kotala biso baye balikambo zo le kanenge nini parce que yo za no bankité et là linga makasi za kapenza bankité robona makambo na habité Mura de la presse aux gens ndenge nini vraiment avant la bandana na pesi moté na baye bangai bato nyonso balingaka vraiment Rosie Muchopi aïe babi fille agitation hein merci na bato nyonso bazo benga ngai bazo soutenir ngai bazo encourager ngai na pesi no bambote hein là na pesi na no titi kambulu na kati ya Zérik bambote papa Anaclé Kodia le silence d'or papa Anaclé Kodia le silence d'or Beldine Sengo ya Frankie Ikongo babi Violette Dinganga Carmel Dinganga vraiment il m'a nzambi motema maestro mayembo na Canada na Toronto bato ba soutenir ngai babi en tout cas Rosie Vendeza bena défendeur non aussi abna musala kitoko bonde zalaka yo zaka hypocrite te lobby toyoka biso nyonso na réseaux sociaux à propos ya makambo ya Karim Mokonzi oyo akangisi Mura de la presse bato babengi biso balobi comment Karim Mokonzi akoyaka kolongola kaka makambo na bino mbala moko boye na kati ya réseaux sociaux Karim Mokonzi
mokonzi ayebi internet ayebi réseaux sociaux makasi mwasi wana ti atalaki kaka bi masolo ezemi na ngai makambo kobota na ngai elali actualité mikolo eye sikoyo evandi mpena makambo pena ezuma na mochopi bango baba artiste comédien ndenge nini bakokokota na makambo te ya YouTube bango fo basukaka kaka obena balcon donc selon eza montage oyo Karine préparé mpona kodestabiliser par rapport ya actualité na bino na zuma Karine Mokonzi ayebaki déjà ki eloko oyo baolandela nani mura malembe siko atali siko ke talaka Karine amayele Karine ayebi internet makasi ayebi stratégie ya YouTube Karine atali kaka so na otikanga Karine Mokonzi na olala fwa nyata no mura o eningisa ba chinois batelema bato pena esima Karine Mokonzi batelema po totindika tiakali po mikolo konika tindika tiakali osuluko nazoyoka partout bazoba tindika kuna koza tomboka bitindika tiakali tindika tiakali tindiki totie kali elo siko Karine Mokonzi abetinga na zuma baseka ede bino ndenge akangiseli bino mura baseka ede bino na bino poseke bozali contre mura non ndesi ngai makama mura nga nayebi yango te nga na problème mura te mura ndeko na ngai mura sala mosala na ye kitoko soki mura bazali na problème na zuma ya nga te mochopi nga na arosi bana tindika aza mutu na bese na ye donc ya rosi eza ya zuma te mais zuma nde azali na problème na mura c'est ça koyoka mpe zuma alobi azali na problème na mura te zuma ndeko na biso azali na problème na mura te parce que lobi bato balingi kobenga ngai oyo mochopi est ce que bino mpe bokangisi mura ngai bandeko botia ngai na kati te ngai te oyo tobenga zuma oyamba te bato obenga zuma mso aoseka kaka soki alobi kaka seki zuma makambo wana ayebi yango te wi bandeko na koconfirme bino te zuma akangisi mura te parce que bato bokokota siko confusion bobi kolobaki estce makambo oyo Karine Mokonzi aepole zuma parce que ngai koma bongo ke Karine Mokonzi aepole zuma non Karine Mokonzi na zuma baza kuna relation te Karine Mokonzi ayebi zuma en tant que artiste zuma ayebi Karine Mokonzi en tant que chroniqueuse ndeko na biso mpena ndenge ayembaka bana relation te batikali kovanda te babengana balobaki na opole oyo parce que lobi nga zuma tindelinga bamessage bato mosusu ya poto balobi zuma Karine Mokonzi aede yo Karine Mokonzi akoede zuma na ndeni ka ya nani ya mura oyo baza bango ba Karine Mokonzi zuma aza wana te bandeko ngai mpe makambo wana nayebi yango te ngai naolobaka oyo zuma alobela ngai na oyo biso mpe tobonga na kati ya réseaux sociaux donc zuma alobeli yo nini alobi ke ye na makambo ya kokanisa mura ye ayebi yango te zuma ayebisi ngai boye alobi nanga oyo rosi bango ozongelanga bakangi mura bango otunanga soki nga mpe naa na kati ya dossier yango zuma alobaki ye ayebi ndenge ya otraite makambo na ye me makambo tovandika tindika tiakali Karine Mokonzi atie biso pembeni ye moko asuzimbi makambo ya mura sikoyo yango nini na kati ngabi ya YouTube ekendaka bongo na minute nde eza bezuma mema kaka kolo na minute nde eza pe na minute eza kaka yo mema kaka nkolo Karine Mokonzi yango moninga sikoyo naye kozonga tozokaki yo Karine Mokonzi ndeko na biso mura de la presse akangisi ye mpo afingaki ye makambo bazemi afingaki ye mpona makambo nini boye mais oyo biso toyebi oyo na motu na biso so totalaki soki bakangi mura eza mpona biso makambo ya mama Charlotte yango nde mpenza ebele bayolanda biso na minute oyo boye bafanatike ya Florana Dorcas bafanatike oyo balandaka biso partout na bachaine ebele baza na besoin bayeba parce que na minute oyo eza référence balobi na Rosi Mochopi mpe télévision officielle baza mpe bazolanda na minute balinga bayeba biti ya arrestation ya mura eza nini Rosi Mochopi ozaka banki te to tolobaki toyamba ye lelo vraiment boexcuse par rapport à temps ndeko mpena se sacrifier tobimene 6h du matin awa mpona toluka moyen tolobisa ndeko parce que totali na minute oyo moto tokozwa mpenza ya malonga aloba makambo oyo ezaka yo donc eza nango na ndenge ya fanatisme te Rosi Mochopi eza na cadre ya tindika mpo zu bato yango tindika tozala nao bato makambo nini oyo okeyelo ongomemisanga nkolo ongomemisanga mabe na bandeko bato abie balobaka na internet koleka Rosi Mochopi baza bakoni mama oyo na bafioto wana babike Rosi aboloba te so koma yongo tiaka na ran oyo nga alobaka bien obakeye mpo ntima omemanga na problemi oyo koni mama wana ozingo basu nini Rosi so toleki betape makambo baese depanama ngai natangi kombo ya motu te
nayoki bato nanga babinanga kozotika bango atangi koma motu te nayebi bakroni mama bakroni mama baebele nga babenganga kroni mama nayebi bakroni mama oyo balobi ke yo olobaki bachroniqueuse yo ebi oloba yo sikoyo yo nde okumisi nayebi koloba yango siko nakamongabi sauté par rapport à Tindika biso vendre la évangile quand on a baki et ça la Bible tout ça le Nouveau Testament la biso na boko ba bengi téléphone Android et to nini tozo consulter na mukando etanga bina komo ya Tindika ya Rosi Muchopi ya to lobi na verset o tozo kota makambo mura lelo o to mona liye Rosi Muchopi ne mutakoza mieux placer le bango po confusion kota mbito bato est-ce que ba Muchopi na c'est dit tout madim to bakangisi mura to eza solo Karine Mokonzi même makambo Karine beti sango 17 heures kolobaki eza Karine mais soki eza Karine toyebi ye moto badeli banda kala oyo toyoka te bakangisi mpe Karine mpo na likambo ya tele mais lelo Karine akomokangisa bato tolobaki totika na biso mabwagile oyo tomesana toyokaki badeli ya kingandi na kingandi mpo lelo Karine azopesa exemple ake akangisi mpe motu lelo okoloba nini na likambo na likambo wana olobaki ngai kundi bakoyitanga te bango bapakolanga nde mateka yaya otyaki nayo mai nayo mayonnaise nayo na kati elingi ozwaka mateka obakisa elektio libumu botika kotya kombo ya nga Rosi na kati dossier ya Zuma na Mura eya Muchopi te na Mura baswanaki na Zuma na bapostanaki baposta Muchopi te s'il te plaît pe ngai nakondima te pe nakolinga te Zuma akeko ndenge bato mosusu baoloba na Zuma ke kasi te Zuma lekwa bakangisi mpe Mura keka kuna mpe obakisa plainte naolinga ngo te oui naolinga ngo te parce que lebi tosalaki émission ngai na Zuma après oyo badi kobenga biso yo mo monaki lobi tozalaki na ndeko ya Karine Mokonzi kombo kuta ekimi ngai nani Frédéric Mokonzi ngai namoni Frédéric Mokonzi nde yeyo leka Karine Mokonzi omonaki ndenge abengaki Zuma nde basololaki na Zuma nde ayebisika bina bake ye nde moto akonfirme ke bakangi mpenza Frédéric nde otinda Zuma oyo nobakisa dossier Nicolas Mura te ye abengaki ye nani fere soki Frédéric Mokonzi abengaki Zuma nde Zuma ayesaki toza esika boye nde ayaki nde alobi ke ngai tokangisi Mura yo pe soko ke bakisa dossier ke to bakisa dossier ngai na ayebisika ngabi no okosango te po ekema be tika bango basala makambo na bango mpe nayebisi ndeko na nga Zuma ayebi yango bien ngai nasi Zuma ngabi Zuma omataki okende likolo makasi toya bandeko masolo ya YouTube kofinga na YouTube esukaka na YouTube moto oyo bofingani na YouTube ameliongo na parquet aaka mote ya mabe ngai ata bafingi ngai ata ngai nafingi moto jamais okoki komema ngai na parquet parce que là tobandaki yango leta azalaki te là tobandaki kofinga na leta azalaki te siko totia leta po wani parce que so otie leta si kokimi na yo course okoki te surtout le Karine akoki te ndenge afundi Mura akoki ne course ya Mura te cd Karine atondi amoni place otiango te abikana yakalokone balengani te ndenge bazuma ndenge basilikaki na réseau sociaux comme si bakarine mpeti asiliki mpe abia tokende karma toyebi te eloko nini esali ke mpo Karine Mokonzi akangisa mbala moko Mura siki akomaki kobengana deja kofingana deja na baprivé mpo ekoma boye ozomona mais lere Zuma ayebisaki ngai lobi ke omoni ndeko ya Karine Mokonzi nde akoyebisa ngai ke tobakisa dossier ngabi obakisa dossier papa akwa bandeko na ngai mibali wana okangisa bango te mbongo oyo olingi oke kosela oke koportela yango plainte okende kuna yo okoki kotia bano miliki te bakoki kolia lobi te soki kaka namoni yo Zuma olanda ngai soki kaka namoni yo na yo te oza na parquet Zuma na osilika makasi parce que là bapesani nini ke ça va te okutana lobi ngai Zuma soko otie kaka na parquet na osilika makasi ndeko na ngai parce que napekisaki yo na obenge oyamba ngai te soko osala kaka posa na ndeko je suis désolé mpenza tindikaka sikoyo même mpe mikolo bato baza nango besoin basavoure non topanza tindika te toza bato ya mayele irano so olingi nanga kozi kosala likambo te na osala te comme si ye pa ndeko akende likolo na esenga bisava ekoki wa moto bato bapekisi yo ekoki ayoki esili sikoyo ndenge nini moto aye siko mpo aloba ndeke tokende esika boye
na pekisi pe ayoki nga soka sali yango na omone siko mabe mais c'est dit que les lazo ba ke mura fingi ba parents na ye na yeba ka ke suka na niveau na biso moko maman peut communiquer avec comment il peut se dire que avec petit na niveau famille et quand ma vie privée et ça n'est pas si bon to éviter si peut-être que pour la partie à connaître compléter sur une plate mususu na yebisaki ye moto liboso te na mokili bafinga yo eza yo voilà omoni moto ya mayele ndeko na biso mura asalaki video alobaki afingi conscience na esali alobi mabe afasaki video wana bato batalaki na chaîne ya mura bamonaki mura aefasaki video wana mais tellement déjà zoom a déjà l'air azalaki déjà enregistré to aza na wode etikali na téléphone ata ndenge aefasha zoom atikali na komba preuve na ye yango wana po akolakisa na leta mais ye nayebisi ndeko babia bakangisi ndeko siko pourquoi totika bakala moto likolo ya bato baosala yango basisa charge na bango c'est ça ndeko mpe alobaki ke ana problème na yo te parce que mokona mura abenganga a mochopi na yoki ke olobi mabenganga ngabi papa landa audio wana bien mura nazali na kanda mpe soki alobaki natiaki komoni na kati eza comme nazo explike naotalisa ndenge bandeko baodemare zuma na olobi yo mabe te nini tabi nanga ok merci mama na yoki ni aza problème na yo te mochopi nga na problème na yo te nalingaka nazwa confirmation vrai epai na yo ndeko soki otala video oyo nga nakosaa te mais lelo sikoyo na ntongo ngape na yo motu te esenga mpe pasi ngape na bino ozwa mpe bainformation nde nabengi sikoyo camarade ya mura ya mwasi nde sikoyo explike ngai ke wi mura bakangaki ye bayaki okangi andosala émission ya elubu parti andosala émission ya elubu nde bato bamineli ye bakangi ye babotolaki kuna batelefone nde alobi te nakoki ebongo te ifo nabenga nanu camarade na ngai ya mwasi ye nde aza babimama mpe ya baavoka na nga nde mpe babengaki camarade ya mwasi bato baotala baocomprendre abengi camarade ya mwasi nde camarade ya mwasi abengaki sikoyo baavoka na ntango wana ti baya bakende bavoka bazwa mwa retard nde mpe babengi susu mpe ndeko na biso ya mobali oyo asoutenaka frère na biso paster na biso moto monene mpe na mboko to wana droit otanga mpe kombo na ye te nde ye ayaki wana mpo ndeko na biso mpe abundelaka mpe ndeko na biso ya mobali yango paster na biso aloba bola mpona paster abundelaka paster wana mingi na bareseau sociaux quoi oui abundelaka mpe paster wana mingi paster wana ye na place bakangaki ayaki place bakangaki atuni problème nini baexplike mpe abiso ava eza libota eza famille tobongisa makambo oyo totraite yango mora oke prison te na minute oyo lokwa mpe ere eleki afuti mbongo abi botia ye na kasho te alala esika omora alalaki na esika ya bien na ip crime bango comprendre bato esika maloba paster te naza serviteur elini bandimi alala place ya bien et puis avoir confirmé qu'il est prison te face avant même le dossier il s'agit de quoi non yaya omoni nini eza bamusicien ezala ta yo so ozala mo cheke na yo lelo mboka na biso barespectaka bato barespectaka bato okobake mokonzi na kolala maintenant moto nakokaa te moso etouffement nakokaa bato te to nini boye te bachambre privé ezali oyo bato mayele baotela biso babenga yango so bakombo moko boye nga kombo mpe kiminga na ye te soki oyeba so ezaka obakisi ofuta mbongo no olali wana na kiti nga nayebaka mpe papa abana na ngai lere atutaka ezalaki kutu ya omema na vitesse voiture mo ezali liboso pa atuti yango batelemele yebika mboka na biso so bamonika voiture mo ya bien bakomi kolandela bakangaka ye ti basamba wana bakenda bato na hôpital bazokala bango te balinga kaka balia ye kaka mbongo po bamonaki jeune na kati ya voiture nde sikoyo wana batali babi dossier oyo tolandela yango sikoyo te tolandela yango lobi lenga na ye oyo akota ngo na kasho akenda labi nakota na kasho ndeni abinaka kolala na kasho te afuta ye mbongo topesa $20 na commune na biso ya limité topesa $20 balalisaka bango ye wana alali na mama moko boye mpe pembeni wana tonto moko boye alali mpe na kiti ye taofinaneka ba internet ne ape na telefone wana sikoyo babotolelo te bapesa biloko na yo nyonso yango penete mpe mura abenga paster na ye abenga mpe ndeko na mwasi ya camarade aya sikoyo bapapa paster na biso afuti mbongo nde sikoyo esalaki baremetre ye biloko na ye nda sikoyo telefone obenga mpena bato baninga na ye bato na bato boye boye yango woni sikoyo le ndeko na biso wana le babengi bakangi sikoyo ndeko na biso mura nde sikoyo abengi sikoyo
bakoni mama ya poto opanza siko kesango bakangi ndeko na biso des ya kibungo. Mais ça fait déjà des jours aussi Mutchopi yoza ka banki te bele ba sepeli tala bango na ba vandi penza bele lokwa match ya lopa ndeka to mesana kuna na pena ba sport na biso bazo luka ba yeba aussi Mutchopi lelo sali déjà des jours je crois déjà likambango to yoka ki information évolution ya dossier nous andengeni est-ce que moura ba ko libérer to aso de ko samba to nini to zo de évolution te yim to zara beaucoup plus na connexion par rapport ya bandeko to éviter et dossier comme na niveau nini lelo nde baosamba so balandeli na bango makambo kitoko bamani bafuti ya bimi ngai moto akie prison aza te moko akende prison te akende prison te esuka kaka bongo bilo mosu esengaka tokóma mpe kaka na letan kaka abu opia eyalekwa nde si kopi ya niongo ngai na defisi eloko sikoyo na ofuta te yo ke na wana niongo oke na leta yebake wana okefuta mbongo na leta nana okefuta mbongo na leta okefuta na leta nde siko likambo baona ekomi bamoneka moye te babi te makambo nini niveau tokokende mpo ekata bien ifo ka leta so na leta wana sikoyo ekoma bamise en garde mwa ntango akoma motu eza te nde bapesaka biso basanction wana mwa ntango akoma motu eza te lelo ekoma songo ntango akoma kayi mokonzi otiango kakoma mwa obetika ya bongo bilo mosusu mpe mosusu mpe ezalaka mpe ka bien mpo moura mpe azala mpe à l'aise mais quelque part aussi Mutchopi au moins que so moura bini facilement comme ça et vous peut ça peut moi mutu makasi neto na lingala awobake bon nini on peut et ça na yana longa kuna na bimi na ngamfe na habité quelque part na benjure na ba salutation oh tu veux saluer ba personnalité ya batu to ko ngeke na ninga propreté po batu pe mosusu batikali ba so leçon ya kolobake pourquoi que tu veux ça benjure comme ça na ba personnalité ya batu to habité que ndoko que na place ya pasi kasi au moins dossier que niveau la procédure normale pour nous ba le deuxième jour à bimi ndenge toyebeli ndeko wana akokende mpe yango likolo akoyeba mpe keno kani nde nani mpe akende kuna asala combien de jour nayebi te eza oyo eteya mpe biso na sens nini ke le tozoya na youtube nalobaka kaka ke bato ya mayele batalaka biso bato batanga makasi bayebi ke oyo ndenge wana baza pena mpoli oyo pena aomaske il faut tolakisaka baéducation na biso toyoka nango na bandako oyo toleka na babande ya l'école omoni youtube eza kaka te kofinga lelo youtube ekóma kaka motu kaka alingi ayebana na kofinga te lelo koya motu mosusu akanisaki rosi nalingaka rosi makasi mais namoni ke rosi akoma ofinga babétise rosi akoma ofinga moto alobi na ye afingi abayeyo so bato mosusu batalaka biso alors rien à faire anini eloko osala te atali kaka natala na ngai naseka na ngai epe ya bato mosusu batiaka bacommentaire wana bafingaka mpe biso yo zoba boye yo eboprésente mission te yo boye yango wana olobaka bandeko ke le toyaka na bayoutube le toprésente baémission biso fo totalaka moto na ofinge aa na papa aa na mama wana tobandaki koswana papa na mama ayekosala nini na kati okota koma mama na nga ndenge okota koma papa na nga ndenge yango bato mosusu komi loka bongo elekaka te tofinga na biso yo okota koma papa ndenge koma mama ndenge koma mobali ndenge koma bana ndenge yango moni mozoba ekomi na youtube ebebi bandaka makambo ya base eye le tobandaki kofi makambo balogique makambo wana ezalaki te tozongi na batv na biso normal yo domona na tv normal bato baofingana ezalaka te eleka te na tv na biso so ovandi boyebi ke programme na programme eza likambo yango tomona bandeko na biso baosala baémission bapolitike beba pena na plateau beba otikala ofingana te ndeko mokinganinga oyo bayokana te aleki na plateau alobi makambo oyo tengi bango pena boseki mpe mais bafingani te le bakuta na libanda so esali babeta makofi abeteli makofi omake esuki dans le calme vrai polémique nde yango mais ya biso oya nde komona bandeko na biso bandi kofinga biso makambo ya lokuta bavie privé ya motu onde etalon na réseau sociaux nde mabe e surtout likambo ya semba karim babi zemango kino lelo ezobota kaka te ebele bazoloba aboti kaka te nini atiaka soki biloko peut-être yango mpe esali ndeko mpasi alobaki ndenge akokendanga bongo te wana kutuko eya bango mibale biso toyosalaka baanalyse karim mokonzi abota te etali kaka
ye bato mosusu balobi ke Karim Mokonzi déjà kutu abotaki na ye wana nde kosala biso kaka mascarade kokosa kaka ke mpo ande kobatela mwana ye nini apusana etali kaka ye siko vi ya Karim ya biso nini na kati asala base na ye asala base te alata zemi te ya biso nini mobali na ye moko na famille na ye bayebi stratégie mwana biso ndenge atambolaka mwana biso amuta stratégie a phénomène aloko awira ali babilo na bimisaka Karim Mokonzi tala combien de bachaîne nini te batia biloko ya Karim Mokonzi tindika na mungu bazo appuyer na bango Karim na moni likambo na Karim te ngai tindika na pema mutu te naza milieu du village omoni ke na lwe mama munga na lebi na Karim Mokonzi ko tele mini sedik polo biso sedik to moni lelo ya ti parquet c'est na si tindika panzani panzana te wala so ti parquet na funye parce que ya na ko pekisa Zuma ko sa ngo te ba soki yé mo ka bi osala mo siko no sa nini no kanga ete po to benga oyamba te po ya baki ba fini mama na yi so ke ba kisa dossier kuna ya biso ni na kato c'est la papa to pekisa ke fo yo ka biso esilit c'est ça esilit siko na boya ndeko na ngai po adolobi na ye ayoki te nga pe na bilo musu bato bayisanga kozi kosala ngo te na ndimi me nake na sali yango bato bazongeli nga mpe kozi topekisaki oyo mpe oyokaka te sikoyo biso essentiel tolobi na ndeko na biso kosala yango te ndeti nga na famille lobi toyisi kosala yango te soki asali yango biso toza kuna te essentiel de na tv na lobi na yebisaki ndeko na ngai tika charge oyo mpe ya Karim Mokonzi nde babandi yango basilisa yango mpo Karim mpe azala ndenge moko apres 2 jours tomona processus moko na bapage omura boye na boye bato batikali su na soni bango moko oyo ezali nango sur base mais je crois oyo peut-être ozoconfirme biso parce que tokomi presque à la fin na bato oyo tobalanda biso histoire ya mura na Karim Mokonzi c'est réellement logique eza réel makambo tu ya arrestation na ye eza besité basatane na besité eza makambo solo eya makambo solo biso moko sikonde tokoyeba mura akoexplike biso lere akobima eloko nini oyo bakangeli ye parce que dossier ya molai mosusu biso toyeba makambo azema Karim Mokonzi mosusu eza nango yango te mosusu kuna biso toyebaki ya filme mama Charlotte mosusu eza yango te peut-être omoi mpe mosusu ademare bachinois basiliki omoi mosusu mpe ayena kolobela leki ya Karim Mokonzi leka Karim Mokonzi akangisi eye dépendre siko na ye lere akobima nde akoexplike biso bakanganga mpona likambo boye yango nayisaka bandeko na ngai YouTube tobandi babase parce que oyo nyonso ya base baémission esalama eyade ya base eza kaka te boyokaka na moto base eza ke flash ale na retour yango wana nde bosupporte baanalyse kofinga te parce que moto na moto aza na ndenge na ye oyo azoraisonne ye ndenge azomonela makambo parce que bino awa ngai nafingi moto te nalobeli Zuma nalobeli Karim Mokonzi nalobeli mura de la presse naboyi lobi ekoma bainterprétation mocopa alobaki be mocopa asalaki boye te nga nalobi ka oyo nga na miso na nga namonaki na matoyi na nga nayokaki naosenga kaka na bandeko na biso ya internet biso tosala baémission na nde toyambaka bato toyebaka awa ozofinga motu lelo ofingi motu yaya epa na pa leta kuna soki ofingi nango moto te nkombo te leta otuna wa breve bobosanaka te oleki na émission nofinga motu yaya kotanga nokomba moto te mpo memiso problème ememiso kolo omoni ke na démarre ndeko na kotia photo miniature te mpo ememisa nkolo yango moni conséquence etombele bandeko na biso badossier ezozala ebele ba 10 20 bamiso bamoki kobanga okemba parke ango mobanga biso likambo boye naobanga mpo biso bakokanganga kuna mpo anini elero nde kodémarre motu tindika tia kali ozalaka yo moko mais lere dossier eyela yo nde mokolo yango otuna ngulu conseil ngo napesa bandeko na biso yango wana tosalaka misala na biso bien totika biso polémique zala noko milieu du village moto asali babe yo yaka kaka sala analyse sur yango teya bandeko bamusicien biso mpe banani bacomédien bato nyonso tomipesana tokokana te tomipesana idée motu mpe ndenge alobi beteinge senge na mofinga na ngai motu te na notanga na ngakoma motu te nga mpe nakele esika mpe natali mpe boye mpe boye ndenge yango ezalaka vraiment mpo na nga oyo nga na ngai naloba yango merci beaucoup Rosu Muchopi tosilisi
bozalaki na biso wana depuis ebandeli émission kino suka vraiment merci na fidélité na bino mpe confiance bozalaki na yango nayebi te su bambote ezali mpe ezangaka te et puis ya suka tokoki koloba toyebaki dossier ya bodio jusque là moto mpe abimi te yango tonga tozwa confirmation parce que émission esili toyokaki dossier oboyaki bavance bazotindatinda jusque là moto mpe atikali kotangama te oyo bodétecte na kati ya groupe na bino donc totika dossier wana moto yango mpe amonaki kaka te toloba bongo mpe tokotika dossier déjà makambo de eleki te ma eleki déjà toasona ta tozongela susu yango c'est ça donc moto yango mpe atikali komona atikali mpe te leo mpe te ye mpe tozape kaka me tolandeleka inspection ka atiki déjà ye toleki toleka tozonga te toleka merci ozi moto pour la dédicace soki ezali banani oyo tobalangi na bayebanga bato nyonso balingaka vraiment rosi mocepi nga abandelaka kaka na bato ya ngai ndesi papa abeta rosi mocepi papa willi ungenda depuis paris napesi papa gaston basengana motema ya mama liliane mbala napesi bino bambote beldine sengo motema ya franki ikongo napesi sara londitisa sara alinga miss mongo depuis londres napesi bambote carmel dinganga Carmel Dinganga, Violette Dinganga kana secret titi comme mbulu na kati ya Zurich bayebanga bato nyonso balinga vraiment rosi mocepi bato nyonso balinga rosi na peto libino na sibino na peto libino toujours na mafuta mbila na ngana ngola mafuta mbila na ngana ngola yango ni mkolesa bio makasi wana posa ya leposo wana posa mwasi ozala sembe kitoko contacter ka rosi mocepi na relaxo la secret belé donc ozala mo rosi mocepi la secret belé mwasi nde relaxa beko mbanga na ote liaka bien te petit otonda te na ko bien te petit kimanga yakala rosi na relaxa yo ba cabinet ya mama rosi na ça na cabinet biso soka nzela kisa bokoko kunaka makambo na relaxa mina to twango pe to tineli bino na poto vraiment ya wana merci beaucoup bozaki belé na kolanda biso surtout merci beaucoup na réalisation ici même na Francis donc et ça malamu donc na qualité ya image bonne zalaka merci na Valérie Bessade na Paris ainsi que papa Jérôme Poussa oza kapenda grand frère peuple ya Roger Sunduka na Manchester nega tolobaka Shakika bongo na Canada Mimika Jimae balobi la patron na elongo na maître Kajos donc bino ngwana merci penza bo s'abonner massivement na chaîne ko sala elengi puis vous allez toujours scotcher branché bourré ba journée à lobby maramine réunie na mboko parce que la lobby le 30 juin le 4x4 ils ont presté déjà dans le stade de Marty rendez-vous en Ghana au bino tout bozimaka donc vous allez qui en trop tout vous allez rendez-vous de remonter à image donc voilà quoi merci tout le monde prochainement bye bye pourquoi tu peux noter